amalamu. Jérusalem de Kolangaï, fosala nyoso kota. Nyoso okota. Koratembo kanate. Merci beaucoup. Alléluia. Alléluia. Ça peut en vie. Alléluia. Ça pengani. Comment on a pengani ma koma ya lelo? O avant de libiso. Alati roba moulaï, chemise normale. Alati yati mo akabelo na e simple. Azuba fleur, waouh! Namoto, aza différent total ya pengani o toye baka. Toye baka pengani on engaye langata msusu na teinture à bleu. Na ba piercing. Na mon maquillage un peu exagéré. Style na yo ya Robin na ya je cause la chaude chaude, c'est toujours ce même style là à la Tina Turner. Alors qu'est-ce qui s'est passé Pengani a lelo na lo bezande mon roté. To le baki Pengani a mbalawana, ayeba ina nzambe lo lenga ebe lelo te. Il y a une grande différence. Non. En tout cas, au moni Pengani o ya zaki la teinture na nini eza Pengani kaka. Ndei na ibsi bino. Naiba e kaka nzambe o Abraham Isaac ti lelo oyo. Mais na koisa bino likamoko ezala kite po na salango po bato ba mona vraiment que pengani ezala kabo e pengani bo non ezala ki ngamoko vrai naza ki vrai lokutate. Na ko sala lokutate na miso na bato po bato ba mona ngaso ki ndenge nini. Non, nazala ki vraiment pengani o alingaka teinture, pengani o alingaka jeep boye, alingaka pantalon boye, c'est pengani toujours. Eza ndenge façon nga moko na lingaka na lada. Mais na oye samno lika moko, ezala ki na tangwana facilité pour tous ala accepter na miso na bato. Exact. Mais biso to yeba ki que tant que tozo yembela nzambe oyo asala likolo na se na bo solo nyoso tu na bo sembo nyoso tu to yebaki ke loze ko konté yango wana mais nzambe moko yebaki ke na mikolo ko ya bato bako ya lolenge ndenge bazali molimo mosantu ete yaka moto na ndenge elingi egote yo yaki na pantalon moko ya moko kata na katana ye moko molimo mosantu akoma kote ya yo boyete changer zo eloko boye la tabo mona moko mosusu otelema olate loko momo teme bongito bi ah na longola boye ah na sala boyete na sala boye esa saint esprit mais non yeb sabino ngai pengani tant on azaki na batenti wana. Et ça qui pour la collaxer batouté et ça qui pour que mingi na bat message na moko na bino na vraiment na groupe makoma message c'était ça ya onga na lingi lelo ozala sincère envers biso il y a eu une différence qu'est-ce qui s'est passé pengani ya lobby aza pengani ya lelo te ezomona na lobby na yo ezomona rien que te voir on sent la présence de Dieu. Amen. Alors que pengani ya otoze ko tala o senti que c'est une femme très chaude c'est-à-dire azonye mbela nzambe mais aza on dirait soit excusez-moi, Torolo Bandé, to balakisa tam sou sa melaki moi masang avant ayemba. Parce que Zaka chaud, Zara vraiment dengue. Excuse-moi pour le de le dire, hein. Dengue to mona Tina Turner. Oh. Wazali, une grande chanteuse américaine, lelo yaza bouddhiste. Ah, ok. Mais voix na ye. Oh. Na voix na yo, Zaki ndere moko. Façon na yo, yaro bouger, yaro bin, yaro ganga. Zara à peu près, et on te compare, on disait toujours pengani à la Tina Turner. Oh là là. Ouais, Zango, yara compliment. Et à ma bête, il y a un mot tolingi toye ba vraiment parce que c'est très important pour la bande de ko bazota la biso pour batoué belé tozoye ba néglise bozaki mingi ko beta ba concert li banda ba concert populaire mais na église ya RDC batou bazé ko yamba bino penzate. Oh oui, c'est ça. Et bande ko sa so passe mingi ba onde ko lo ba biso tozoye ka ba makoma bazalo ko ba démon ba makoma bazalo ko ba monstre ba tendance la biso passe mais biso to yaki na loenge lo lenge moko pona ko tombola bato ba jeune mingi bandolo linga ko kende église te tango ane ndoza mingi ba mama ya mikolo ba okende église to benga bato ba benga ba oke ba okene ko sambela po ba ko kufa ba mona ba kufa mais tant un seigneur a telemisi biso ezaki mokano na ye ayebaki ntina telemisaki biso mpo totelemisa bajeune mpo tolakisa bango ke boya na lolenge bozali yezu masiya ye moko kolo o ashangeaka bato akochange bino yango wana message ya so ezaki mingi nzambe atalaka motema atalaka nzoto te atalaka moto mpona nini parce que tobandaki koloba ango
Namozindo vraiment tête dans le bango na OK. Na masese. Masese wana so bo développer ngo et la kisa ki que ndeko nanga botika ko benga na bato na église om ser moko ye na msu na pantalon. Pantalon bo chassé. Bo imitende bo bengani akeko kufa ou be ko sali ka moko ya mabe makila na eko ganga. Ndeko benga ndeko lo lenge ndenga zali. Aïe, n'a zali. Tant qu'il y a vendi na ban, azo kamatea. Et que Saint-Esprit ko kota na kati na ye a ko changer. Et bateau b'église ou balobara bateau mutatie piercing ya lisumu mutaye na ba tatouage ya lisumu. Quelle réponse tu vas donner à ces gens là? Parce qu'aujourd'hui chacun a son look, chacun a zo pona lo lenga ni na linga za liboso nzambe. Relation mutu na mutu na nzambe za différent. Voilà. Et cause à la ndenge mon roté. Voilà. Bino boyaki na style wana. Ko me mela biso rythme moko o aza na ba lox oye na style auto ye ba kité. Et bateau ba révolutionnaire musique gospel et abino tout comme tout le bateau batenga misa qui paye musique gospel côté style et zappe bino amen et soit et reçoit et reçoit balobin dengwana non et reçoit ngaïté parce que tu es baki que li kambo seigneur tine toto sala et réussir bato nyo sotu o bandai ko banga ko en église bato nyo sotu bandai ko benga na bango lelo ba ya na église ba koma bévangéliste baza à l'aise na nzoto na bango na ndenge na bango nzambe moko abio ko changer bango moni baza à l'aise pona nini moni mo santo e ko longolisa bango ba pesing e ko longisa longolisa bango bilamba oyo ke eza malamu te nzambe moko changeaka siko biso to andoka mawa o mona bato ba ye na pesing na ye ya yebite ke bible lobi nini pona pensing wana ya tiet ta wane eglise obengani aw ye bon sunden obengani no ma ser bima ozana pensing ozana pantalon moko bien te bima siko mutu wana ayebite fo so solisa ye fo te ya ye benda ye yakane pa pembe na yo ba ser ma ser vanda yo kamate aw vanda ta ngomuna baninga ne tututu bazande mo kwa yete mate azote ya nzamba lingi boy seigneur lingi boy Ako ma imoko lobi lobi Saint Esprit ko moteya ako ma kolongola. D'accord. Ako bit na biso ndeza ki bongo po benga na bato te, botika bato ba ya lolenge baza, ye moko Saint Esprit moko lobi ako changer ye. Voilà bit na biso zaki wana. Merci beaucoup pour la réponse na yo. Tozai ko tala bande ko makoma na koyemba kitoko na ba bit ya bien na ba texte wana nana zai ko koma. Bon, na holoba makoma ndenge tozaki wana biso nyonso to bandaki ko travailler ensemble. D'accord. So ki mutazui inspiration. Tala moto yo ako banga kaya we olaloba olena loba ako mona ubenatie ako tala non mona makoma moko aye non to il faut tia ako mona to no travailler ensemble. OK. Ensemble, oyé na boy, oyé na boy, oyé na matungulu, oyé na huil, oyé na semoul. Bon, ah ba fufu hein. Semoul ekota, ekota non. Bisonion surtout. Ouais. Et ça les boké. Kitoko pour repesa bana nzambe. Tu vas travailler ensemble avec aide ya moli mon santo. Na minute yo, toko ko lobake groupe makoma et koufi et pemi et zui pose to ya ndengeni. Tobana ngonga lisusu te ro se concentrer na musique ya makoma dans son ensemble ya ngana penganya préféré abima sa la carrière solo po so il faut zela ba programme abaninga non surtout baza na temps ya oyaka ba répétition ya rokomama e cause à moi passé groupe makoma famille makoma family makoma tozali famille makoma tokomi bato o tongona ko koloba que so ki ba grande manifeste station elle oui, ok nango bien oui ba bengi makoma tokoya grand campagne ya munene tokoya fête ya munene ya bana nzambe tokoya tokoya toza makoma tozali siko na kati ya makoma nde tozana mutu na mutu za libre ya ko sala carrière solo ok bo pesi bo fungoli brèche wana voilà mutu na sala tango réunir toutes les makoma réunir toutes les makoma Tokoya, avec plaisir. Toya koyemba na tambali. Na mokili biso nyoso tokozala. Mais mutaza libre pour l'on sala. Oeba, oeba ke bo
bozo devoir ba congolais makambo ebele. Oh là là. Parce que groupe makomezara référence pour na biso groupe otozay ko landelango. Alors osundola bosundola biso bokata biso elengi wana ya musique na bino bomona na susute kimia silence moko ekotara makasa. Alors que sokote na sima na bino ba musicien mingi bakoma koyemba lokola bino ba komola ta propre na ba clip R&B et ekoti ezu place nango et makambo ebele vraiment échangeaka. Voilà. Mais après un coup, tout le monde est silence total. Ma comédienne est sous-soutée, ma concert, ma cambébélé. On peut savoir, c'est Rani, à qu'est-ce qu'elle est devenue aujourd'hui. Frère Toutala, frère Douma. Depuis que moi, qu'on a bien commis pasteur, Nathalie, ma comme au moins, elle est restée dans l'actualité. Mais tout ce qui est sous-soutée, c'est une nouvelle nabinouté. Bonjour, c'est Rani, exactement. Bon, dès que nous avons eu le bandeli, nous avons eu le temps de moko, nous avons eu le bélaki. Na fête moi mon na Uganda je crois na Uganda fête ya mboka na bango ba bengi makoma nyoso rokende. D'accord. Mais pour na carrière solo mutom tosa la carrière solo. Carrière solo mais makoma nyoso toza ya Douma ya Tutala ya Martin Bisonios le groupe makoma nzamba tombola kiango bozu bakora. Amen. Beleza korate. Botambola bamboka ebele, bobeta na ba stade ebele. Ya minene. Boyamba mana bakonzi. O ba misisa mususu lelo basuka ka na Joseph Kabila. Ba mususu lelo bazoki deka na Fati. Ba mutno tozolo balikambo vérité. Okay. Naza ko je blague pas où je parle hein. Nazo sa vraiment maram na ndenga sérieux. OK, ça c'est bien. Mingi basuka ka na brazé pa présence Sassou. Mais ça boza parmi ba artistes et musiciens ba groupe gospel. O etambola bamboka Afrique o boza reçu pa ba bongo et pa ba ba konzi ebele. Succès wana. Succès wana. Alléluia. Bojera kango ndenge nini parce que o chope sa biso message mon na début na yo que au moins na ki des gens so komi na nyon so ça veut dire le groupe makoma bo supporta ki succès wana te ou comment parce que tu l'as dit toi-même que nazwa ki des gens bongo nazu ba voyage nazu succès bilo ono so nazai ki yango ekoti sa ki o négligence pour dire quoi pour dire que le succès est un danger pour na musicien pour un artiste surtout un chrétien que le succès peut amener à quelqu'un à oublier son Dieu. Ou comment? Ah, il faut que yebaka kosengara moli mon santo batela. En tout cas, il faut kosenga nzamba batela simba sikse na yo memango te menzambe mokumta memango apesa. Ils a vraiment la kokoloba. Nzamba tambusi biso partout. Partout. Nous kitana bi mokili mobimba mokili mobimba. Na ba place au batba koma te biso to koma. Donc négligence et qui moi qui nanga de na hotel koloba tout à l'heure na zongela ngote nanga na mona que moi na lembi voyage dans la lemba qui yango na mais na osenga na bino nzambe so apesi succès il faut toujours ko yeb sa nzambe yonde memango ngala okokate tanga ina moni Fulani, Ernio surtout Kobima, Ernio surtout ba voyage, tant Nio donc na komaki donc na kokoloba fatigué, na komaki fatigué na lembaki, na komomo on dirait na zuinio so natika, men isaki rare monene, c'est une zamba pécio di kabo monene bongo succès bongo. S'il fallait refaire, s'il fallait bozonga susu to sali moi retour en arrière et l'on y nous rechanger. Ouf. Bon. Mon bébé, oh yo, ni ce personnel. Mon allo bangou exaté. Na changé. Kilo. Isa kilo. Et là on a au longola, na tangwana soki ko bandela. Koloba minke na lembi. Na lembi na salimingi na salimingi na lembi banda bomwana na tambo déjà partout na lembi na pe mananga na koma pe normal d'accord mwana déjà nzamba dans ces panangote normal ça veut dire que
bambaye banga sute ke naza pengani makoma nazaka o bibi sezo bako ye mutatombo libi na komisi no pas wana siko yo ah eloko wana na so ba bandela na kutuka na ko malobana na kolo bango sute merci sa pengani nazo continue là bas na ba question na ngana tika na question misa to vanto koma na suka interview na biso amen batu mingi lelo tango zomo na sœur Nathalie Makoma azo yemba na ba musicien mokili ako yembela mokili azongeli bastile na ye ensemble na ndenge ya mabete mai moi perturbation na vie na ye pengani makoma tango vandi ani makoma boza liboke boza famille boza soudé bomi lobela ranini mba liboso bomona ra Natalia yembi na papa wemba bomoni Natalia yembi na Weranson bomoni Natalia na ba Vodacom superstar Natalia na ba tenue morobo na ba débordement morobo bino ba makoma bomi lobela ranini to biso to mituna ra ba kesu ebele siko to ni to ye ba pe ya bino zakinini na loba na place ba yadu mate hein loba ka na place na place na ngai moko na la likambo vraiment vous excusez nga nali kambo lobate na préférer mukolo leki nga koya boyambie botunie question na ke bande kuno balobaka nini a répondre bino Nathalie nana ba question e belé pour na ye mais yo pengani tango monaka clip ya na TV ya Nathalie na na papa wemba o sepelaka o sepelaka na ngoza mayele wa mayele o lingo bimisanga ka maloba mena o yebisa yo likambwana na ko lobango li soute et ça rapasse mingi non et ça ikambute pour na pas cité yango e panza makoma non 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 na lobango ka te na préféré o tu na yemoko o tu na yemo mukolo yambaye ou bien so bandeko musuba loba mengai na concentré na no question souka makambu Et c'est important, c'est à Pengani, ou expliquer Bissot. Boutika na banyongo na biso. Oh là là. To e barabino nazo lo ba en tant que fanatique ya makoma. To e barabino lisanga. Moi ba nzembo to zo beta o. Nga na koyembelo ba nzembo na bino nyonso akala. Oh là là, c'est bien. To yemba yemba ngo. Vous vous comprendre. Alors tant to moni silence, to e baka lead na bino. Lelo yo ba tumingi, ba zo pesa bino faute. Que bino bo exposa Nathalie. Oh. Azara mwana muke bo pesi responsabilité a groupe. Yenda yemba ka yenda salaka yende yende e ke lelo yo. Chute à Nathalie et sa faute na bino bo répondre ni. Bon, nebelo na ko répondre te bande ko na ngana lo na lo répondre bino kana mukuse. O senga biso bolimi. Na bozi. Na bozindo makambu mingi eza na kati me na lo bangote. D'accord. Et lo na senga na bino botala nanu. Miso ndeta no liboso, to kende liboso, to continue musa na nzambe, to yembela nzambe, to kumisa ye. So to bande zonga na sima, to beta ba te bele mabaku na maloba, msusu o dekone na maloba, mso lobili kamore blesse bat. Men no senga na bino bo bosa na nyonso to wana. Senga biso pardon. Non, ah! Nandenge bo kima biso, nandenge bo kata besengo yo to zara nango. Pona wana, nan tuka, I'm sorry. Merci. Nandenge absence le kaki munene mi. Merci. Naibi ke na zoa ba pele bele ba moke bele ba ko melanga na français mon atangisi mso elda a interpréter le mais biso to ba min néerlandais allemand donc voilà na oyebi sabino vraiment sorry na absence wana pengani makoma yo aye na ye pour lokumu nzambe na eko pangu sabino pinzoli wana pati wana potana na motema esila sa pengani ngani voilà. Na mkombo ba tunoso na limbisi yo amen yo na ba makoma nyonso to limbisi bino alors to le kasko na page moko kitoko pour falloir ko répondre biso mais to comprendre qu'il y a la marambebele qu'on peut pas tout dévoiler bato baza ko benga bazo koma s'il vous plaît na réagir un peu plus tard na olinga sœur Nathalie na katia groupe na bino sœur plutôt pengani c'est apegi Zana nzembo moko babi ezaka composition na yo na tamboli. Oui, ezaba nzembo ebele mais na tamboli ezaki peza mingi. Alors toyo kango et puis toti kabino sikotozonga pour que boye mbanzemba suka poto.